nasalela papa zua papa siliki toko papa siliki nasalela zua ani a baby si biloko nyonso ndaku atumbi bilamba aza voyou assassin alinga kuta bomanga banda kala na bande ko boya ka po bana bazaina omikie siko bana basi bakoli na ndimi na boye na boye mobali mabe assassin bayoka na kaka me papa pe atika ko moi si so azo sala zua eza si na bojimo papa koko ma niveau te ke atumba mama bilamba atumba ete na kati ya ndako eza vraiment bien te foka bayokana kolokola bana bakoli bakolisa bamotina suka me papa atika molimo wana ya kotumba bilamba ya kotumba pe mama na kati ya ndako eza vraiment malamu te wana nayebi ke eza demon eza bien te basala tu bayokana bazonga aboma libala te bato mibale soki bobalani bolingani kino liwa libala na bino ezalaki te tokolingana na ntango ya pasi mpe na ntango ya esengo donc quelque soit problème ekokobima na kati ya couple na bino il faut kovanda na nzela ya dialogue bosunga ma ezali kama bitumba toli kama okende kotumba mais soki otumi moto yango akufi otikali ozwi nini zo ezangaka te mais zo ekokomema te ntina koboma tona ya bitumba tona kotumba wana eza na sens moko te.